le 2 avril, Nengi Toyoki Anwa, la surveillance va salir commentaire na bango, Nengi programme sur les canaux. Ya solo, dans un bazali bolingo, nous on a dit bon, la biso pas matin à permettre biso na bino to kwa kokuta nao. Biso to lobaki ete ya solo lingoma mobimba yango yote. Alors tu as dit qu'il y a quelques individus. Kasi tu as dit que papa na maman na ye, il y a des possibilités. Tout dans la représentatif, il y a lingoma mobimba. Au bas j'ai occasion, il y a pour sanganate, mais bazali bisika na banda kuna bango, bazasa di bon de bisika na bango. Biso liki na prise zala ki ete moko na moko bisika azali soka sali li bon de li. Ma bon de li nyonso soko emati, tazan zamba ko kabiso. Na même moment na ngonga moko batio sur la sambeli ya solo. Papa kozanga koyoka yango te. Yango ndezaki liki na biso. Mais na yo na ngai ba pesi biso chance to partager moment oyo. Yango na nde bénédiction ya mokolo ya lelo pona biso na yo na ngai ba. Tolandi oyo lobami tolandi matei ya papa Sven. Tolandi peu message oyo papa Alias apesi, il était très inspiré. Apesi maloba ya solo biso no stoyoki. Je pense que na maimons ozali kolekana yo na ngai tozali mopaya te. Et bana sando tokendaki na bango nde tobandaki programme ya retraite. Et je pense que dès le premier jour tobandaki déjà koloba na bato nyonso que préparez-vous parce que makambo ya minene ekoya liboso oyo tobengaki kongo mangitukulu oyo ya kokamba ekoya liboso tolobi bobongama. Et tolobaki na bino mpe lisusu tolobi soki mokolo wana makambo wana ekomi biso tokamwa te tozalaka na mabondeli c'est tout. Ta nzambe asalisa biso tokamwa na biso te oyo nyonso ekoya kozala na loboko ya ta nzambe ye moko moto akozala na direction ya makambo nyonso toprevenaki tobakiselaki meme bino mpona koprévenir bino tolobi bosala attention po ete boconfondre message na messager te. Tolobaki bokeba parce que soki boconfondre message na messager bokobunga. Botala messager te botala message po ete boka kobunga te. Nayoki papa Lias azwi exemple ya nkolo Yesu Christ oyo napesaki dimanche ndenge tolobaki ete nani te nkolo Yesu Christ alesaki 5000 personnes bato wana nyonso bazalaki wana ndenge nini bakomaki wana parce que balandaki liloba balandaki oyo bamonaki oyo bayokaki bamiracle esalamaki yango ememe bango bisika wana botali na motuna mokolo batiaki na ekuluzu combien de personnes bazalaki wana bato bazalaki lisusu te. Ça veut dire que bato bakimaki mais eloko nini ekimisaki bango ndenge kaka papa Nyasa c'est parce que bamoni ke muto bango batiaki na piédestal oyo batiaki na likolo oyo bango baconseille mwana ya nzambe muto wana mokolo wana bamonaki ye dans sa plus simple expression babeti ye fimbu bazokisi ye bakati ye batie ye couronne ya épine makila balongoli ye bilamba atikali ndenge abotama babaki ye na ekuluzu bato wana bakokaki yango lisusu babi nzambe akokozala boye te. Raison pour laquelle kondima na bango ekoyaki yango na bakimaki bamonaki nudité ya tata na bango oyo ya nzambe na bango yango nde ememelaki bango yango batalelaki na liso wana ya kibongoto bamoni ke oyo eza susu na sens te moto oyo akosaki biso nzambe akokosuka boye te moto oyo akosaki biso baabandone mosusu mpe bafingaki ye bafingi ye mosusu babambi ye batomate mosusu bamaki mpona koridikilize nzambe. Mais na eloko wana ya mpasi ndenge papa Lias alobi eloko ya mpasi eloko ya esengo ebimaki wana pamba te sacrifice wana mpasi wana esalaki ete mutu arenoue contact na nzambe liaison ekatanaki ezongaki mokolo wana na mawa ya tata nzambe accepte anyokwama afinga baridiculize po ete moto akozonga na bisika na ye yango tolobaki bokambo na bino te. Est-ce que suka yango tomoni te non esili te mais bokontinue na bino koloba kaka tokokamwaka te esengo na biso ezali kaka moko c'est parce que toyoki ete papa alobi apporter étendard apporter drapeau amemi kilo ya bajeune ya lingomba mobimba mpona koloba ete papa toboyi papa Sami akozwa retraite ndenge nini
est-ce que koko akutanga kozwa retraite na kei kovide makila na ye na hôpital eza na kati na ye longola kibonzamelo eza na kati na ye ou bien ndenge nini bazocomprendre. Donc biso tolobi ete yango wana tolobi kozala extraordinaire, c'est de ça qu'on parlait, être exceptionnel yango wana ezali kozala na capacité ya kotalela na liso ya kibomoto, otaleli na liso ya kibomoto omoni sagesse ya Nzambe. Et non total na liso ya kibomoto pe tomona sagesse ya kibomoto. Mais totaleli na liso ya kibomoto to se lever tomoni sagesse ya Tata Nzambe. Parce que Nzambe, comme tu dis, ndenge bolobi c'est vrai, likambo Nzambe ezali compliqué, ezali simpleté. Mais ezali compliqué kaka pona batoyo, pona bayebi koluka le merveilleux te bayebi koluka le kibonzambe te na kati ya likambo. Soki tozwi likambo totali balongo tobosani ba principes fondamentaux. Je pense que papa na biso moko a répété là qui plusieurs fois. Même Sandro ne bande, je pense à bande papa Zola bande déjà comme ça. Ne biso bodo ba solo bande obeta. Oh ya papa le gars qui na ngai ke ceux qui na moni batu ba baza kotonga ba mama na bana na biso. Vous savez vous rappelez non? Après qui madame kolomana parce que c'est une maladie. Voilà papa Zola a répété on a groupe nyo ce côté qui na plateau na matei na zonga li kamona plusieurs fois. Donc ça veut dire motuna wana otutuna mukolo wana bakutuna est-ce que balobaki boyokaki ici passe baniwa parce que ceux qui balobaki que boyokaki alors parler réalité au moins bisika passe ya bana bato bandi to lobi to répéter to lobi plusieurs fois to bi kututu qui dit tout c'est katuta kwenda katuzeiko kansi kasi bokamwa tena mboko to kokoma. Parce que dans mboka wana mangi tukule kozala yako kamwe kozala minene kozala mais bokamwa te bolobalo loboko ya Nzambe ezali problème ezali na yango te na toleki motuna moko kuta ndinga mais tant bolobaka Yuda atekaki Yesu oki balobi na biso lelo na papa se na bi mais non mais Yuda ebandi tribu ya Juda o to bengi ba Muyuda tribu ya Juda. Parmi que bateka kile qui n'a pas montré yem ta télé mégé kamara bateka Joseph. Mais tant bateki Joseph na eloko ya pasi eloko ya senge bimi babikisi Israël mo bima donc les 12 tribus d'Israël bikaki parce que Joseph a été kamaki. Et moni kama Nzambe ndenge za na bisika ya pasi azo msaka keloko kamara. Mo Yuda azalaki Yuda pe o ateka nkolo Yesu Kristo. Azalaki tanza ndenge kazala wana a accomplir pe devoir na ye. Asala pe mission ya po ete likambo na ye koka komona po ete na sima ya koteka wana banyokoli balongole bilamba babaki ne kuruzu kasi na sima bana ya batu babiki. C'est ça le miracle le divin ya mwana. Et lelo c'est pareil Tommy le bagage c'est l'histoire qui se répète, histoire des gens encore assis va changer kaka combo et acteur mais l'histoire se répète, histoire ya mwana biso to lobi biso tolobi kombo na ye ekumisama pamba te bolimwe ezali munene tolobi miracle salami kaka esalama tolobi kaka papa merci nalobaki na bana ya sando ala kopase lobaki mutu na vie na ye azalaka na deux expériences na ya kitoko na ya mabe c'est les deux expériences ya vie na biso soko okutani na likambo malamu expérience ya kitoko soko okutani na likambo mabe expérience ya mabe. Expérience ya kitoko ya mutu elendisaka kondima na biso ndenge papa na lobi ke papa lobaki na ngake aboyaki na kende batindi ngai pa mususu fana na moni fuma ke oui alingi ngai pasa tindi ngai c'est tout. Mais expérience ya mabe ko sala ke nasengaki likambo boye me papa na jua ngote na lelelaki mwana ni moi mobali na nga kufa te mobali na nga kufi na leleki mwasi na ngai asala boye tasali boye mwana na nga expérience ya mabe. Kasi dans les deux expériences, tu as évité la vision à mon côté, tout le monde a un bisika de télémélie. Mais mon toit, mon avant musique, ils allaient Tata Nzambe. Soka se projeter à mon musika, a épi que Soka a sali li kamwana na moment on a été plus tard comme une complication. Donc même expérience à ma bé, ils allaient censés pour comme ça sur ma casse. Toloba merci papa Simon Kima, merci Tata Nzambe. Na nengo lexinga na nzela oyo ezaki pone te yangi comme ça makasi na ye koli na su expérience l'habitant na kuta na situation boye na koyeba soki na lobani ne pas ina histoire Nzambe ezali kokoma et comme makande mwana yo na ngai tozali acteur
yo na ngai baponi biso po tokoka kodévelopper tokoka kotravailler tozala makasi totikala faire Satan azali kozela biso Satan azali kozela biso ayebi ke tosangani lelo ayebi ke tosengi ayebi ke makambo elekanaki basalaki programme basalaki baplan ya ndenge na ndenge ngo nzambe ndenge abukaka bato nzambe alakisi makasi na ye yango tolobi merci tolobi kaka merci na tata nzambe merci parce que baexpérience yango ndenge tekolisaka bato baexpérience baépreuve yango ndenge tepesaka biso makasi koleka yango ekomisaka biso mayele koleka mpona kolakisa biso ke Satan ata asali esengo courte joie eza ya mokuse ekosepela mokuse elobi na nzambe alakisi kaka aza mwana on passe à autre chose likambo boleleli lelo moi je pense que bana sando je sais pas si vous vous rappelez masuka toki na pino na bana no bobanga te eloko akitoke kopimela wana na kosi nalobaki bobanga na bino te eloko akitoke kopimela wana tozali kokende na bokomona eloko akitoke koproduire parce que bisika bazelelaki tata nzambe bakanisaki bazwi tata nzambe boye o basimbelaki eboye ntango atie boye abimi biso tokobikilaka na likambo na sikonde vraiment chebandi nde sikoyo toyokani eloko tobandaki kozela ezalaki lelo na bino bobanga te na bino vous allez voir oyo tobandaki kozela yango lokola papa Sami akei lokola agneau sacrificiel tokomi na droit sikoyo ya koloba bon botyaki biso mpe totie toke sikoyo etumba ya solo ebandi sikoyo bozala makasi na mabondeli po ete oyo ya pasi oyo tokolonga yango ngai natuna ye motuna nalobi ntango mosusu meme aye kobikisa biso na bacoronavirus oyo eza kobimela biso epesaki bino kolela boleli bosambeli bonyoni sando akupi babandi kosanglota bazokwasi koyeba bidilu nga azalaki na ngai kanga ese ngai alelaki parce que nayebi parce que j'ai vu soki si tomoni toyebi déjà toprévenaki tobaki bobanga te kosala tozala bozala bino na kobanga te soyez rassuré bomiloba ete tata nzambe alingi biso akofaire traverser biso bavers pâturage même soki liwe eza kopusana akolekisa biso po ete tokende na kimia tokende bipai tozali kokende tozala na kobanga te tozala ferme na kati ya nini ya nzela tozali kolanda makasi kaka na mabondeli po ete mokili parce bazali kozela mpe bino natunaki bino ngapi bolingi combien de personnes bakufa po ete mitema na bino ya kibomoto eyoka mawa tolingi combien de personnes bakufa nayoki awa balobi oyo bakimaniste bazokufa te c'est faux 5 kimaniste bakufi na France 5 papa matonde yebisi ngai basambelaka na biso te basambelaka na 3 mais baza bandeko na biso baza bakibongisi 5 bakufi misusu mpe baza na kati ya koma misusu baza na nini donc bango nyonso baza kolela mona ozobenga papa malbu papa momisalisa biso baza kokufa moto alobani wa kimbanisi akokufa te c'est faux parce que bafaux kimbanisi bazali bongo bokodistingue vrai na ivrai ndenge nini parce que bafaux kimbangiste baza bana na biso te sina lobana bino likambo wana bavrai kimbangiste nde bana na biso bafaux kimbangiste c'est pas nos enfants toyebi bango te parce que Satan pa yana bana na kati ya ngomba toyebisaki bino papa mfumolongo alobi na 81 ke Satan alobi na kokota est-ce que bana bakotaki wana oyo kozala o na kozala choriste na kozala pasteur na kozala selo na kozala est-ce que baka kimbangiste wana baza bana ya Satan. Donc, tout le temps, ce n'est pas mon problème. Le problème, c'est que intéressé les Libanais pas qui bango. O bazai na lembo. Comment? O bazai na lembo. O to kota ki plateau to kine ko lela to kine ko sambe. C'est eux qui m'intéressent. O peut na poto, c'est vrai que bazai na biso na plateau te, mais na moli Moïse était avec nous. Ba na nyonso lembo bazai na plateau na biso na programme to salaki. Bango wana et pour le reste, non. Ça ne nous regarde pas. Il y a un problème de bisoté. Biso, tokobunda po ete bana bilembo ya tata nzambe. Soki bato baza kokufa na Italie. Baza bana ya tata nzambe, mission na biso ezali ya kolela pona bango, pasi wana elongo. Baza kokufa ba 800, ba 1000 par jour. Bibembe. Na États-Unis kutu balobaki ke biso toza makasi si tobongami, tozelelo courage. Tant que l'on a 3 jours, 5000 personnes.
Donc mutu moko aza kobongama leloko aza te. Bato mosusu batie elikia na ba masque, bato mosusu batie elikia na ba gants, mutu mosusu batie elikia na nini na bia tokopesa lisusu mbote te. Mais eloko wana babengi ennemi aza kopona te. Ntango korespire okopesa mbote te, orespire akoti. Misu kaka akoti, par misu kaka soki ekutani kotali na misu ezalaki na mopepe ekoti. Bipai okende oyebi te. Mutu mpe soki aza nango akokoma mpe nalobi te kaka. Yo komona kaka mutu aza normal, ta mutu azali ntia maladi okoyeba ndenge. Donc pasi kaka. So babia non, allez, bato nyonso bakonfine bino batie bino bakangi bino na ndako. Biloko ya kolia eza te. Donc soki nzala te mutu ebomi biso, ntango okobima ezwi yo. Donc ekimelo ekozala te. Yango wana biso bana ya pasi mokimbango. Mission ya biso ezali tosalisa mokili. Yango motuna tozali kozela tokufa combien po ete conscience na biso esala tomilobe non toza na mission. Moto azala na mission se preparaka po eta kokokende. Soki soki aza kokende na mission bapesi ye mission azwi munduki avérifie ke masasi na ye ezali abongisi biloko na kolia abongisi teni na ye azwi wana moto ake mission. Yo soki bapesi okende mission ande obimika ande wana na mapapa nona ezina ok mission. Ça n'a pas de sens. Donc il faut toujours avoir conscience d'abord que tozali na mission et que mission wana ezali mpona kobikisa mokili tozwa conscience ya likambo tobanda kose préparer po ete elonga ekokozala ya biso esengo na biso ekozala ete mokolo oyo bato bakoyeba bakoloba ete bakimbangiste bana ya pasi mokimbango babikisi mokili wana nde bavie kokita na aéroport bato bakoya bayeba me banani yango bato wana oyo bazali kobela to bazali kokufa te bango nde bisika nde bakoya bayeba kosalisa biso yo kolobake bon nasali lo libondi 10 personnes bakamione pense malonga nabaki bakokanga yo po etolakisa bango nzambe parce que bayebi ke so eka bamoni nzambe babiki esika wana nde yo osala na ekoma. Donc bana pasi mokimbango conscience ezala tolata conscience wana tobunda po ete mabondeli baprogramme azopesa to mabondeli tozala présent tobunda tosambela oyo ezali bitumba ya suka. C'est le dernier combat tozali ko bato mosusu balobi kuto c'est la fin du monde. La fin du monde, il fallait dans 2012, il y a un monde qui est dans 2012, la fin du monde, il y a un sika. Vous savez pas? Est-ce que tu sais? Ça se fait en marche. Et c'est moi qui ai dans Zambé et ça en marche, il faut se mettre en place. Bato baza perdu ba économie o bakanze ba makasi ezali kokoya mokili ezali bouleversé biso atoza koyeba te mokili ezali akokufa ndenge balobi moitié ya monde plus de presque 3 milliards 500 millions baza bakangami na bandako bazokoko bima libanda te mbala liboso na histoire humaine na histoire ya mokili likambo esalama et ça me rappelle année passée tolelaki na plateau nde nalobaki na ndeko mosusu tant tokende plateau tolelaki mpona makambo mibale tolelaki mpona réconciliation na biso tokozoyeba tolelaki réconciliation tolelaki mpona nini virus oyo bazali koboma biso année passée toyebaki nkombo nango te tolobaki kaka papa bana biso baza kokufa papa vraimen bosalisa o chikungunya o zika o nini bazoyeba koloba te moto azopesa explication te. Pendant 5 mois de l'élaki, du mois de mai jusqu'au mois de septembre, même l'église, tu es belé. Bana mike ba mikolo mingi ba kofi période wa. Tolele laki li kambwana, biso tolelaki, mokili na biso lelaki. Banda ku nyonso zaki na matanga. Ba manda ku nyonso zaki na matanga. Mais lelo mokili mobimba ezali kolela. Etika biso kolela te komi kugamba. Ça vous rappelle rien, nzembo moko te lingomelo ba bongo. Sanza mitano boza kolela sanza mitano bokoganga siko mokili toza koganga 5 mois toza kokende omoni kama nzambe ndenge ezali bana ya pasi mokimbango tozwa mayele ndenge balobi na biso wana papa Sylvain banzembo omoni ke banzembo eza tout un enseignement c'est toute une science ezali bamessage ya butu mpe moi oyo tata nzambe azali kopesa po ete toyeba bipai nini tozali kokende toyeba position nini tozala kaka mayele tozala mayele eloko balingaki te oyo tozali kosala bana nzambe basangani basambeli yango na mesure ya liboso bakangaki bato bosambela lisusu te bosangana lisusu te bosambela lisusu te mesure ya liboso pour vous empêcher boloba liloba nzambe ayoka comme ça likambo meko ya kokoma
mais tant que la mawana lobi à ça au-delà il y a un lieu, il y a prière. Donc il y a un camp, mais tout ça en camp. Tout le temps tu le vois que un camp est long, il y a un cas de biso. Donc au looking camp beaucoup tiers. Donc n'importe on peut be sikana sur les 100 000 dans un bail. Pendant que ceux qui ça, donc juste qu'on le bête. L'État dans la mesure. C'est important que vous faites la mesure où la mesure bazali kozo. La mesure bazali kozo, babino bo sukla maboko, balobi bocha gel ya désinfectant, balobi bo garder distance, bo éviter ba collade ou ba rassemblement minene, nyon sona bazali kopé ses alliés pour protéger les uns les autres. Biso bana pasi mo kimbango tolobi na bino exécute. Pour ça là, ndenge l'État carte bino. Sinon, tu es beaucoup effrayé, bande comme sous on peut t'attendre que biso est pour amis sauter. Les alliés, bon les alliés sous sagesse, tu vas dire qu'on livrer ta tanzambe. La teka ka secret nzambe te na mongona. Tu vois qu'il y a bino beaucoup là ta gambo beaucoup sous la main beaucoup. Ce qui va bien à partir de sauter dans le col à gauche pour n'embout de maladie. Vous sauter parce que ce moment là qui vous donne des mots là-bas. Tu vois qu'il c'est très important comme la règle. La règle l'union sur ma coupure. Bola. Confinement. On va dire que vous bimate vous quand mananda. Tu dis que votre soeur papa tu revivre l'ennemi. Na bina bino boza bana pas si mon kimba. Est-ce que na désert bana ezelo ba kufa nzaba? Vous zo bana ndé kalona ba? Bon mali ya kalenya zo ndenge. Ne vous inquiétez pas pour ma bonne délit. Olele la likambo tanzamba ko sala. Akobongisi la biso de façon que ngai na to kufate. Tu vois donc pour respecter la mesure ba pesi, la mesure d'hygiène. Bosala mondenge ba pese de bino bobanga na bino te le reste bino musalo biso pese bino zali bolela kaka bosambe bolela pona bandeko bazana oyo bazo risquer bazo maladi wana bolela pona bato bana poto bolela pona bato baza kokufa na Amérique na Asie tina Océanie bolela pona bango nzambe alongola biso bango pepe wana mwana okinoki po ete bani okoma mingi te tozana esprit ya revanche te awa tokufi combien awa la maladie sur la kibiso. Non, on va quelle kibiso pour to kufa. Combien de morts? Des millions de morts là. Combien? Parce que biso to ko donc ça va bien dans ma tête. Tout ça mais pas poète. Mais dès qu'on a biso pour na poto, on va pas pour kimia, mokili mo bibezo kimia parce que est comme une responsabilité à moi nous ça la biso à moi. Surtout ça la monter au foot de biso ndenge. Donc to bunda poète, tata va se pela na biso, après ça même mazangi, pe to tellement avec fierté. To le bete oui. Oyo lingomba ya molimo yango tozali na yango nyonso ekosalama différemment na ndenge mokili ezali kokende tozali différent parce que toza baélu ta nzambe aponi yo na ngai aponi biso to accomplir aponi biso tambusa mokili boyokela yango soni te tozali différent bato mosusu bakokoloba balobi makambo oyo balingombo bapaster bakomi komamoni namoni pasteur moko te azwi micro alobi na longwe na bafonctionnaire bino omoni yango. C'est ça la différence. Kibonzambe na kibomonto. Papa Sami Kibonzambe, le reste à battre dans un bateau. Il y a une différence fondamentale. Donc, au Seigneur Nabino, bana pas seulement Kimbango. Ton père réellement de vue, ma casse na ma bonne délit, tata Nzambe na mawanae, awa kusali sabiso. Après sabiso ma mazangi biso, alongo la biso on peut pas mabe. Bana nene shagelebo, toko ya na piège on a été. Triage ezali ko salama. Toko ya na piège on a été kasi. Tous à côté les mains, biso tous à la infirmier, tous à la docteur, tous à la auxiliaire, il y a un hôpital, biso tous à la yango pour na mukili mu bezali ko yoka to yokani hein. Tout ça c'est mon quand ma bonde te vous à la question to pesa bango, ma bonde vous à la respirateur, ma bonde vous à la protection, ma bonde les kaka, ya moni te pesa biso réponse na kamnyoso. Tout ceci bon on a comment totalement la caméra. Amen.